na iko kumsa munene ya Nzambe. Maladi oyo ebandikala mbule bele. Mena tango na yoki musala Nzambe azali koloba na television. Alobi kaka ba mama botia mai na likolo television. Na tiepe mai na kati na likolo television. Na zipe tango atisili ko sambela na meli mai. Malada estoma bagazi nyonso esilingai. Ndenge na zabo na biki. Bina botika libotia tembete. Boya bomona monene na Nzambe ezosala makati na musala ya ta pasteur Jacques Ndumba. Botia tembete boya. Yango kaka na soki tula sika wana. Honorine na fandi na avenue secondaire na quartier 5. Na passe à l'eau makasi ibanda na mois de novembre 2019. Na landi traitement balobi na te malade yango basala na bato mo na landi kutu passe ko bakamana ko bakama. Et aussi là, dans le mois de février, mais il y a la rechute dans le mois de mars. Parce que c'est comme il faut le colosso que l'imbique quand on a belé na kueyi bat faut que tel misanga na moni non na tika banzela bat monde na kete ibi na comme na docteur mamoni mère asiatique on a lundi tant so bien te tant on lundi na télévision ba témoignage papa pasteur apôtre Jacques Mbomba à partir de la télévision coup so na lundi ba enseignement wana changement na zomona déjà changement bité na kokoma pene kokoma awa na monique ça va sikoyo comme bien bakisa ngokuto msuba koma ya ndambo eza kuna na ndako na menaka mote kana huile d'olive kaka sambelelaki yango na nyolo silaka lokolo na nyolo silaka lokolo kusaba pena continuer kaka kolanda na télévision pena ko comme na zoya kape awa passé ta eloko moko te na ndenge mbongo bele kufaki na imena ba radio ba tout ça mais awa en tout cas infranté kaka na zolandela conseil na ye na ba prière na ye pe comme tout nyonso toaza na ba pasi en tout cas aya kondima na ye ndenge bikisa. Merci. Na komisi Nzambe na ndenge asungi mwana asali 4 mois ya maladie. Ngai mama Albertine na boti bana na Kishasa na yeko vanda na mboka mikolo yo na ndenge mwana yeko zwa malade ça fait 4 mois mwana wa bimali te Zamba na mboka Zamba premier Malanga kota kompanya ya PPC. Mwana oyo abeli malade ya tuberculose toye na IP bayi ko sali examen na nyonso mais azozwa traitement mais traitement ezo simbe na nzoto te 3 mois traitement eloko moko ezo sala na nzoto ezate yango wana na bondelaki Nzambe na ngala kisangai esikani na kobema mwana na ye na mwana awa na église oyo me papa deko koma awa une semaine à peine mwana nga boni yeyo santé na ezongi akomi ko lia akomi ko bima po asalaki 3 mois na ndako azotambola te azobima libanda te. Na moya lelo mwana nga yeyo abongi akomi bien akomi kotambola na ndenge toye makolo banda parking ti awa toye kokoma na église tamboli penza bien mwana akomi malamu na tongi Nzambe na ngai no akamba sali kasi na mwana kolo Yesu Masia tiketo okumisama na yo na tango kino libela papa sala kasi na mwana ndenge osali o continue musala na Nzambe na ngai na pesi o merci kolo Yesu Masia sunga yo batela ye papa kotika biso te ba ope bazobela na bandako bavani na bandako boya ponga na za garde malade na vandi na mwana na moni santé ndenge ezalaki na ndenge ekomi lelo boya l'église comme ça Nzambe asunga biso nyonso epai bino bozali boya boyeba Nzambe na biso po azali malamu azosala kati na biso
biso moko tozo komiyeba te mais comme esika église ezali oyeba mpenza ke nzambe azosala kati na biso kolo yesu masi azotika biso te na suki wana. Oui, nga kombo na nga Enodi nafandi nauti na mboka Zamba. Nga moko malade nabelaki ça fait 4 mois na bando bima libanda te na bandaki même pas okende sala grand besoin pour sala petit besoin pardon na libanda na bando sala onga na kati ya ndako. Mais jour moko na mama na nga ndenge abandaki komitungisa tokokende wapi tokosala su nini po na ba hôpital déjà chaud eza suite hôpital malade yango na bamonaki kisi yango na pe ozozwa déjà ozobika te. Après neve na nga ye asinalenga ayebisinga ke na m'époque kuna nzambe mpenza azosala na m'époque boya ebele l'église wana na ndenge toyaki mpe na m'époque pasteur atyelinga loboko na ndenge mpe namoni changement ya une semaine déjà mais namoni mpenza ke na biki na changement eza par rapport à ndenge nazalaki na ndenge nakomi nazolala su na ndako te nazosanza su te estomac ebanda osala mpasi ezosala su mpasi te yo nasanti mpenza ke nzambe azosala. Alors bino oyo boza na babulembu bino boza na ignorance ya kondimela nzambe yango te boya bozwa lobiko epa nzambe wana tosimba kaka nzambe wana makasi Yesu Kristo azosala kati na biso. Okay. Nzambe na biso asalaka avec la foi na église basengi biso eloko te hôpital tofutaki bambongo ebele ava batie botonga mbongo ava basala fiche mbongo me na église juste kondima na discipline ya prière kondima kaka soki oza na kondima ekobikisa yo. Tozwi nyonso ya ofele ndenge mai kalamba ya ayemba nyonso ya ofele pema ya ofele na guérison mpe ya ofele jusque là nzambe azosala. Merci. Ebele tokende hôpital tofuti bambongo mais awa epa toye tofuti eloko moko te bafishi kutu yango naza nango awa yango bafishi ya hôpital yango tokendeki nango hôpital bafishi na ngai yango oyo mwana uti kosala tokendaka hôpital na barendez-vous na biso tokendaka mais na minute oyo eza lisusu te mais nyonso eza ofele fiche nde ya hôpital tofuti bambongo ya ndenge na ndenge na dépense ya ndenge na ndenge mais na minute oyo eloko moko tofuti awa na église eza te kondima na biso na baprière na biso yango ezobikisa biso yango na boya ebele awa mbongo te boya bino bopandi na bandako boza bamaladi ezotungisa bino ya ndenge na ndenge boya awa na église ofele mbongo te eloko te tofuti guérison ya mwana mpe ezwami tofuti na biso eloko te yango wana boya nzambe asala kati na biso kolo yesu masiya atambusa bino nyonso bovandi na bandako boya na église comme ça tozwa guérison tobika satana ayoka soni po ntango nyonso so tozotikela satana na nzela satana bando otambusa biso me na minute nzambe atambusa biso boya botika kotambusa satana atambusa biso na mokili oyo nzambe atambusa biso komisa bamaladi nyonso esila boya tosambela comme ça nzambe asunga biso nasuki kaka wana. Na ntango nazalaki na problème ya conception nakendeki mpe na babisika mosusu nga nkombo na ngai ma Mireille Ntimba nazalaki na problème ya conception oyo etali mabota. Alors bon ezalaki mpe nakendeki mpe na babisika mosusu oyo ezalaki ke bazalaki kolakisa nga peut-être ke nakoki kozwa solution mais nazwaki solution te. Alors moko mosusu bon nazalaki kaka tout moment koluka basali ya nzambe kosoumettre problème na nga na basali ya nzambe. Alors à travers ba prière nde na trouvé apôtre Jacques abondeli mpo na ngai ayebisi ngai oyo ayebisaka ngai eza na maloba oyo aloba na ngai ke mbula oyo ekosila mais oyo tokokota esila te. Alors esalamelaki mpe bongo nde nzambe aye kopesa ngai lipamboli ya mwana oyo nde napesaki nkombo ya Samuel po aza mwana
oyo abotamaki na baprière. C'est pour cela que nakotaki na référence kaka ya mama Anne mpo nazwilaki na nzela ya baprière. Nde yango nde naza nango comme témoignage nazokopesa, epuis nazolendisa mpe baoyo baza na baproblème wana bakende gauche droite te, balanda nzela ya Yesu. Epai na Yesu nde okozwa mwana. Po Yesu kaka moto aza solution na nyonso. En dehors ya Jésus solution eza te. Bon, ngai navandi na quartier 4 Madiadia. Naza na Kimpese, quartier 4 Madiadia. Nasalaki 9 ans nazalaki kobota te. Mais à partir ya tokutanaki na apôtre Jacques na église à l'époque, nde akotaki likambo na ngai, nde Nzambe ayaki kopesa solution à travers bango. Kombo na nga Kabuku Kolantsongo mingi babenganga Brice. Naza monsieur natangisaka oyo madame nanga yepe aza madame atangisaka komo ni madame Lili. Bolikambo tuza nango tolingi to témoigner bolamu ya Nzambe. Bolamu ya Nzambe tolingi to témoigner malgré makambo ezebele me tokoloba kaka oyo eza penza ya mutuya. Depuis tobalana oyo 11e année déjà touti ko 6 ans, bientôt tokobanda 12e année. Toboti bana misato ya basi toza déjà na 3 bana. Mwana oya misato yende penza atumisi biso mingi. Abandaka kobela na juillet 2017 tuwa liboso batokende hôpital bazongisa mwana makila. Août eleki septembre toke hôpital toujours même cas et ezalaki pe kaka même date le 8 octobre susu tokei pour la 3e fois ezalaki kaka makila. Ndeko moko ayebisinga o tokende kotaki sote kuna sote tokei mere moko aza kuna antuka ata eza ndenge nini malade yango facile. Tokendaki sote tosomba bamiliki mapa soso na mbongo topesa mokoto mfinda 9000 topesa mwana azwa traitement mais le 6 tango koka mwana beli le 8 susu bazongisi mwana makila. Donc soki natali kobanda juillet septembre octobre novembre décembre janvier 6 mois successifs le 8 mwana na biso victoire babando zongisa ye makila na lungwana. Alors na janvier wana 2019 madame o tutangisaka yebisi ngai papis tomeka nanu kokende epai ya apôtre Jacques Mbumba na église kuna comme programme eza kuna 90 jours de jeûne et de prière tokende kozwa ba prière. Premier jour toya na église tosisi kosambela tozongi. Deuxième jour ezalaka dimanche toya awa tango toye église kaka ndenge ezalaka kote ya suka bayambi biso en tant que bato baye tour liboso na église. Tango bayambi biso pesi bambote to se présenter tozonga. Tango tubandozonga nde papa Jacques apôtre Jacques Mbumba abengi mali na mwana. Tango abengi atuni me mwana oyo kombo na inani madame alobi kombo na Victoire ya alobi me mwana oyo Victoire nazomona Victoire kati na yete nazomona ndeti kaka ba communiquer tonga makila epana ye atuni madame alobi oui papa ya solo tosali na mwana 6 mois déjà tokendaka hôpital bazongisa kama makila. Alors wana penza na koloba ngo na munoko mboka tango papa acha mwana liboso peme na cher ayebisa bato église basambela pona mwana. Tango babanda kosambela donc mbazi mbwazi koti di kumfinda bimba kuna ye basambeli bon na misu boy tout monde na biso ata eloko te salemo. Mais après ce temps-là donc banda temps on a tilelo je jure devant Dieu que depuis temps on a tilelo nanu na somba ata soki chloroquine soki pe chloramphenicol paracétamol na somba ka sote d'ailleurs kutu
na koma so na moni kisi na ndako fona bwaka parce que na yebi nzambe asaleli biso. Alors likambo ngo ezateke na kenda ka musika soki wapi ona kendo pesa même 100 francs même 50 francs oyo na pesa eloko te mais na prière kaka mwana na biso azwa lobiko ti lelo aza en bonne santé. Yango na ye ko témoigner mutu oyo ayoki ezateke o ba pesi nano mwa avocat ya Brice kende ko loba boyite wana penziza ya so batu zaka na quartier D ba o ba yebi ngai Brice ba yebi ndenge tozalaki mwana na hôpital donc ndeti kaka saki tuzoke mema batango na parfois bokolala te parfois journée mobimba bolena bino te pona kaka mwana ko bela mais depuis to ya awa en tout cas mwana très kitoko yango nazo remercier pa ya nzambe. Ngai pe nazozongisa matondo pa nzambe po banda ntango wana ti lelo antuka kimia eza na ndako. D'abord nga moko namona ngo na ndoto lokola televizio kaka. Série ezala 90 jours de jeûne et de prière basenga biso mai wana toyesika na kati ya église. Toyesomba mai ya 500 francs kaka tosombaka. Toye nango na kati ya église esala une semaine. Le dimanche tozwi yango toke na ndako. Mwana ngai liboso loro alobi mama mai oya nini nga nalobi soki pasi soki do eloko nyonso kaka yango tokobanda kosala. Alobi mama melisa biso nga nalobi bozela. Na melisi bango busho nasopeli bango na mutu tolali. Tango tolala kaka na se apongi siko nazomona lokola télévision namoni siko Victoire akomi gravement malade. Ana le Fabrice tala mona ndenga komi makila ezate. Ya lobi toke na hôpital ngana lobi te toke na ndako toke zo mai o pasteur Jacques apesa ki biso to pesa mwana. Tokoma na difuku oya quartier 3 izopela tango tokoma place wana le mwana sanzi mutu mwana mobali. Mais elongi a partir ya mutu basache ya nzao koto ya mutu. Na bisi Fabrice tala Victoire sanzi mutu. Mutu anazopela yoka milinga azobaluka kana sedi fuku wana tobandi ko sambe koto ebimi elongi ngolo elongi ya bombi yango kaka ale Victoire bandi ko sanza makila ngana le Fabrice tika sanza makila wana salite wana ebima place mutu wana banda kufanda asanza le bitoke ndo hospital ngana le bite toke na ndako toke pese mai o pasteur Jacques apesa biso tokomi na ndako wana na se apongi na pese busho mai na sopeli na mutu yepe na se apongi tango za mama mai ngana le bite na opese pe mai apombi te sikaka na sala ndenge na salaki na ndoto na zui busho na melisie na zui busho mai pe na sopeli na mutu yango tuyeko remercier nzambe pona ko témoigner pona bolamu o asalela biso bela wana ya mwana eyaki kokoma lokola coutume yeba loba coutume donc mwana soka beli kaka les 8 soki tokena biso hôpital na dépenser nanga une somme allant jusqu'à 92 000 mwana akomi na yebi alors tellement que ngai enseignant tofuta maka les 20 mwana soka beli les 8 ko banda les 8 ti les 20 mbongo ebandaki kozala te. J'étais habitué na kende ko defa mbongo ya intérêt. Siko le faire ko defa mbongo wana ya intérêt imemelanga ba conséquences. D'ailleurs je peux le dire que na kota kasho pona malade wana parce que soki tokomi le 8 na ke ko defa mbongo tango na ko defa mbongo le 20 tango na pe salaire za nango 97 000 tango na ko defa 90 000 fona zongi sa 135 000 sikotango na ko zwa salaire sona zongi c'est d'abord 92 000 ya intérêt na bango etika le 8 susu malade yango yena ngo lisusu ana tango na talibe na jijetin moyena kende ko sala lisu autrement ezate mutu wana bando defisanga mbongo na yebise bon zwaka ka iloko o ngana zula mbongo comme cela le temps si sepeke bakobimisa mbongo okena yo zwi mbongo oyo kotika la tamonda mbongo nafutela kandako etika donc ba retombe penza oyo ba difficulté ya makasi oyo nakutanaki na mopona mwana
yangwana mpenza hapo donc pasi penza pasi ayako koma hata lipapa kuna kukosomba lipapa wapi kutu wapi na kokokati alors tango tuyende awa en tout cas sans pourtant dire beaucoup d'histoire, sans pourtant na commenter makambo ebele, mais une chose qui est vraie oyo ayebi Brice, je crois bien akoki koyeba d'ailleurs kutulika bona dinga na bosa na mwana na nga wana Victoire koma ka déjà habitué na hôpital kokende na kokende hôpital batu oyo ba infirmier ndenge basala ka relais na bango infirmière soit infirmier soka ye tango tali fiche likolo ayebika babongila tango bengi babongila sikoyo pona mwana ye akanisa ke ba infirmier wana bango nyonso bakomona bango babongila ne sacha pas que ye moko komone babongila ti lelo mwana wana soka moni ba infirmier abenga ka bango babongila osutoka ka mama papa tala babongila ye wana ayebite ke infirmier na ye pona pasi ya maladi depuis tu yana biso awa en tout cas awa na mepoke amona kalisu babongila te amona kaka apôtre Jacques amona kaka ye awa babongila zalaka sisite kaka ye d'ailleurs kutusoka zole ka fois ba mama tala pasteur na biso ye wana soko ke kotuna mwana ko yebisa ke pasteur na biso ko mona pasteur Jacques kuna komba babongila etika la te awa na mepoke papa Jacques Mbombo